Mbote na bande kobanso wazili bako ya kolanda lisusu émission wa biso Africa Ekobika au lisusu chaîne wa biso RDC makambo télévision kamba magala ndeko na bino journaliste la bino bolinga mingi yenga kinganga okoko kadima chuba kaliko mwana obeli bopesa ki charge ya kotalisa la bino pour l'épée na mboka na biso batondo mingi apesi cameraman nga munene ya mboka oyo tatasimba kia na mbote belé lisusu wa sili de ya somo ko lelo mbote na designer na ngai tata onya diata wa siminga de somo minga na lati boza mtasi ya tata onya parce que comme était on est bakolatisa biso pe mbote na mama fat na babele Allemagne pe papa Black pe Afrique mobimba pe mbote na Alain Bolomo depuis Belgique pe mbote na Walemo Yann kuna na États-Unis d'Amérique pe mokili mobimba ndenga ya bino lisusu moko lelo journaliste ya bino solo na ele lisusu na bandeko na nga ba indo obo yebi lisusu oyo barépondaka toujours na invitation na ngai mokolo na mokolo bazangisaka te na koya kotalisa bino sikisiki ya manaka nde ya mbola sengi ya bino d'abord namonaki baabonnement na bino mpe baencouragement na bino basepeli nde na baabonnement nde bobakisami bosabone pamba te abonnement yango nde kosala ngai nazala lisusu kopesa bino lisusu bamessage ya malamu lelo mokolo lelo na kati ya plateau na biso Africa Ekobika kaka pamba te Africa Ekobika mais na makambo ebele ezosenga mwa baingrédient mwa mbunda mwa pilipili mpona Africa Ekobika nde tozwami lelo na bainvitation na biso lelo tomonaki ete batindaki biso message na mama na biso depuis kuna mama cheka nabo selo basili kotuna biso mutuna ete mpona tobengisa mofundishi Maimona lelo ayazwami lelo na plateau na biso ya kotuna bango phénomène ya moi pe elanga pe mbula ezalaka nini est-ce que ça est phénomène esalamaka na mokili mobimba umbe précisément na Afrique umbe na Congo parce que na minute toyebi toza na elanga teki na moi na minute tokomi na elanga na mbula na minute tokomi susu na kolandela nde tozwaki na mofundishi Maimona mbote na bino na matondo mingi mbote est-ce que basante na bino vraiment eza malamu penza na kati tumbaka kalola na tumbete nous avons les tombes oublie comment ils ont dit na babiki te tozana tumba kubikisa bayindi tolo mabona bungu akotsa bisuka ndema Mufundisha Maimona bana ndeko ya biso cheka nabo depuis c'est bakaka biso ya ngolaye so bakaki na masaya kibino tubisa depuis la vie nous va dire c'est le trop science scientifique trop makambo la kati donc tout la bien expliquer sur un phénomène ya elanga pe mbula ezalaka na nini to moi pe mabele ndenge ya mokili pe Afrique ndenge tambolaka baloba bino Mufundisha Maimona matondo mingi bandeko balandi ndekucheke sikazania yeba bulete moi to mbula ezo dépendre kana moi yimo nenga pesa na lelo woni leka mabele abaluka nanu yemoko simanongo azoke baluka moi omoya za ko telema moya telema na ene babela sala ni abaluka suka bandinda sa awa abaluki suka komiti de sika bandaki mobu esili mabele baluka ka moi lokwa bule phénomène za moya za kana posa benda mabele waziki sango omoya za moto oliba moto nyonso azana posa zo mabele abenda mabele aziki sango mais mabele resista po mai na mpepe yango salake na yemo mabele ba parti tigala yango sala po globe terrestre azantu na mai zani pourcentage to 70% ya globe terrestre za mai na mai to plus ou moins 30% ga letu za ba continue suko tangu moya ngaka benda mabele nde suko mai na mpepe o ezingi mabele yango salake etournise mabele lokola endui efe omona kana endui yango keleka na mabele tango endui on ezo tourner ba ema ba chena endui tango ezui courant électrique osa nango tutana mais ezo tutana te pour anipo batika ngo ba so ke ole na ta ezui endui yo ba na radio so pour le monde espace endui azana be espace ema et puis espace do ba espace wana ngwana zomona ba mayo na ba mabele soki moyo yalinga benda mabele aluka bana tanga baluki bongo nda changer jour ozomona mabele to baluka 24 so ba kokana so ba bango benga rotation na translation so benga ngo liezumuka na nkindu wana kikongo voilà ezo liezumuka pe ezo kindumuka so tanga ezo liezumuka
nde tango azoke kokisa année 365 jours tango akindi mokanda tango asala 24 heures nde par là ilanga na mbuli yaka ezomona soki moya komozwa mabele komozwa moyi makasi azochauffe espace na ye do sphère na ye wana nde ezopesa influence na mopepe mopepe wana ezokende ezochauffe nde ezozongela biso lokwa bambula mpepe wana yango tokotaka na se wana ezobota mai wana ezokausa moyi emati ekesali baniage naye bamatuti yango ezongela biso lokola mbula donc mbula eza kaka efe ya nature moyi soka ngali makasi abendi mai efe kaka ya mama azolanga omona nzungu ezotoka vapeur nyonso ebimaka na nzungu yango nde eutaka na mai yango wana nde ezokende mai wana yango nde ezokende efe wana esalama na nzungu yango mpe esalamaka na mabele ntango moi abeti makasi vapeur wana omona nzungu oremarke eloko wana makasi soki ntongo sombula ebetaki omona neti mwa londende buya nelanga mpe eloko wana esalama nini omona bolamki boye omona buya londende wana ezali kaka chaleur ya moi ebeti na mai na bamai babuyao bamai ya mike elalaki tolalaki nango balondende wana nde mati ndenge keyimuna soko elanga eza ntango mpo mabele ntango abalukaka boye kaka te me abalukaka mpe aso okotile nyonso ntango aote espace oyo ezwaka moi makasi te moi moko ya pesa ndengo epesaka elanga yango epesaka elanga donc elanga na mbula eza efe moko na nzela mutu anokisa nzambe anokisa mbula te mutu akosa ota nzambe matondo nokisa biso mbula te nzambe abetaka ne mbula te mbula enokaka na volonté na yango mpona nini mbula enoka mpo effet naturel chaleur wana ya moi na bamai oyo tozango na mokili terre na globe terrestre nde ezosala permutation nyonso wana esala matondo mingi mifundisi malimona na maesusu boti kotalisa biso awa solo bandeko baza liboso ya mitando ete mpe liboso ya bareseau sociaux mpe batelefone na bango so bazoyoka bayoki bino na mayebosili kopanza biso ete phénomène ya mbula mpe elangela phénomène trop naturel eza nango mabe te tolelaka te na ntango elanga o biloko ekauki o nini esali boye te eza nango naturel ezali volonté ya oyo eloba bango moko tata mokeli pamba te ye aza mokonzi ya nguya nde batondo mingi mofundisi maimona na kopanza lisusu mai oyo ezali lisusu kitoko lisusu me mayo te bino nyonso bino kolobaka nyonso kaka motozoka na kovamu ozonga otambala sika wana nyonso tozonga na kati ya nsika na sika ntango tozongi mpa mfumbukumbangu matondo mofundisi maimona solo tokozongela bino lisusu tozosolola bino solo mato ezali vraimen mwa esikisiki lisusu solo bandeko wana susu oyokoki mofundisi maimona na balisusu bati kotalisa biso wana tozwa bino lisusu otomona na loboko ya biso susu kuna ndeko ya biso lekabeya kobala pembe solo azali biso na biso kotala biso lisusu oyo arepondaka kaka na invitation na ye invité na ye arepondaka kaka na koyaka lisusu kati ya RDC makambo télévision nde lekabe ya mbote na biso mobali ya pembe mbote tata okoko mbote mpe na bandeko wana na biso ndeko ya biso kabeya tozwami awa na kati ya RDC makambo télévision oyo ezali émission na biso afrika ekobika kaka solo bandeko na biso na parti ya États-Unis mpe na Belgique okomiaki biso bote biso nono phénomène nini ntina ya badepute mpe basénateur ezalaka nini vraimen na mboka biso pamba te touti kotala bakonzi ya biso ya mboka bauti kopesa badepute na biso bajip solo badepute wana baza na bambongo mpe na bango baza na nyonso na bango déjà mais bazopesa bango bajip bazosala bango nyonso na biso population tofotaki badepute oyo babimi basénateur mpe baministre lelo toza kobelela mpasi tomona bamama na biso na baorganize bajo bazopanza bango solo batransport ezali kaka na mpasi me mbongo wana biso tokolela oyo mbongo eza te mbongo eza te me mbongo ezokende kaka na badepute depuis mokonzi ya biso mpe ya mboka depuis bazwa pouvoir tomoni recette ezokota te eza kaka dépense estce eza malamu to mabe nde wana bandeko bayebisaki biso topesa bino motuna ya lelo ntina ya badepute mpe basénateur ezalaka nini na mboka na biso maloba bino lekabe ya mobali ya pembe matondo tata okoko matondo mpe na bandeko bazolanda biso na ntina ya mofundisi malimona na ndenge autopia biso eso mayele na ndenge mpe bilongoza na oliki ayoki mopela mi eza malamu kasi mpe bato balinga bayeba role nini esengaka bato wana bazala biso basénateur bakoko babengaka bango bato mayele bato bakozwana basage
mpona kokokisa to mpe kobatela oyo eza bongo boyebi ya nation. Badepute na lolenge ya lelo mpo ndenge basaleli systeme na bango, badepute baza wana mpona kokokisa kopresente population kuna na assemblée. Kasi ya pasi ezalaka ete badepute yango oyo neti ngai na ngambu na ngai nabengaka bazali bongo bato bazali koprotege kobatela mibeko ya bamindele oyo batika awa oyo bakoka bongo ebima te. Pamba te lolenge Congo oyo ezali Congo oyo ezalaka créé depuis soki toyebi tozongisa mwa makanisi nsima ezalaka créé depuis 1885. Voilà création ya Congo. Nde mbula bakréaka Congo oyo babengaka Congo belge. Ezalaka créé na année wana ezalaka nanu liboso Congo ya roi Léopold II sime okoma Congo belge na 1907. Na kolika ete ntango oyo Belgique afandisaki organisation na ye nyonso ezalaka na Belgique, badepute na Belgique lokola bazali, basénateur na Belgique lokola bazali, baministre lokola bazali, esengaki mpe bato wana bazala na Congo selo programme ya Belgique na babele oyo. Kasi tozwi indépendance normalement na logique esengaki biso to créer bayo ya biso bao bakobatela mibeko na biso kuna na assemblée, to créer basénateur na biso bao bakokende kokokisa kolandela mpe bongo na bongo. Kasi tocréa te tosalelaka oyo bamingi batika yango wana ozomona ndenge olobi badepute na bana bamakoki bana bambongo me bape bango si bamituka. Nakoliki ete eza kaka mpona bapesaka bango, nakoliki ete eza kaka mpona kopesa bango confiance bakoka te kobima na likanisi peut-être ya motu azokamba bango actuel bazala na kati ya makanisi na ye. Pamba te kolalela Congo na biso oyo nanu te penze koma indépendant ya solo po Congo oyo ti lelo nanu edépendaka nanu na programme ya Belgique. Yango wana ozomona badepute meme bango moko na assemblée baza na kokoso. Pamba te mayo bango baza kosala kuna mpe baide oyo bango bakobimisa mpona kokote mibeko toujours ekozala pa na posa ya population, ekozala toujours na posa bongo ya bato batya bango na esika wana. Provane na Congo na biso bomengo ya mabele mpe ya mabele mpe ya se ya mabele mpe ya mopepe ezalaka ya leta, eza ya leta, ezalaka ya population te. Ndenge koloba na ndako na yo soki bakuti yo ozobimisa pétrole ife leta récupérer lupango wana, soki bakuti yo ozobimisa mayebo baotika yo. Ndenge koloba lokola mayebo ezali moko ya maye oyo eza na valeur eza te lokola pétrole lokola diamant, nde bakotika wana maye wana pétrole eza ya leta. Badepute soki ya solo baza barepresente ya peuple efaye bakende kovote mibeko oyo ekosala ete epesa sikoyo population avantage. Nde okomona nini meme na babalabala bato bakokauka na kotenga na babalabala, meme bato ya mabe bakosila, meme batrise oyo tozomona lelo ekosila. Pamba te bango bazali lokola bakobenga banoko oyo bakosunga bana, kasi oyo bakosunga bana mpona kopesa bana posa oyo baza nango posa na bandako na bango. Kasi lokola ete banda badepute yango baya nanu te basala eloko sepelisa population, seke bazali badepute baza korepresente roi Philippe na mabele ya Congo. Roi ya Belgique, roi Belgique actuel roi Philippe. Donc badepute ya Congo bazali korepresente roi Philippe, c'est-à-dire Congo oyo ezana ya Belgique. Preuve ane Belgique akenda déjà. Soki Belgique akenda badepute na assemblée balobaka la nini français beki Congo français chiluba beki Congo mais français dans un pays francophone pays francophone kutunga même si bato bele balobaka mo wana pays francophone nga na telemela ngo pays francophone ezala bapays ya bamindele biso tokozala bapays francophone te. Pamba te baancêtre na biso bayebaka langue, bayebaka mo français te, langue français bayebaka ngo te, balobaka ngo te. Bango bazalaka na balangue maternelle na bango balobaka oyo epesaka bango mayele mpona koyeba mokili na ndenge ya réalité ya solo. Lelo toza na kokoso badepute wana bana assemblée soko mpe kuna balataka cravate, balataka veste, moto ayaka na cravate
elamba nyonso moto amemi eza na tendance spirituelle mpe tendance physique moni eza lokola mundele oyo avandi na Italie to mundele avandi na France ya mwasi jamai omona yalata liputa na kitambala pamba te na spiritualité na bango ndenge mundele mwasi alati liputa na kitambala c'est-à-dire atrahi bokoko na ye ifalata na lolenge bakoko nde balataka ndenge moko mpe ya mibali otika lomona bamindele na parlement ya France to badepute ya Belgique to ya Italie balata babazen na babubu baosalela yango te parce que baotrahi yango bokoko baolata toujours veste na cravate alors badepute oyo baza na Congo balataka nini veste na cravate balobaka langi nini balobaka français bafotaka mibeko oyo eza na balangi nini mibeko ya na français c'est-à-dire bazorepresente Belgique na mabele ya Congo ezolakisa ete Congo oyo oyo ti sikoyo ezali nanu province ya Belgique province ya Belgique donc président de la République azali gouverneur ya Belgique badepute wana baza kokokisa mposa ya roi ya Belge na mabele ya Congo yango ozomona bakoki jamais kosala makambo oyo ekopesa ngana au peuple avantage toujours makambo ekotombola nde Belgique na Europe pamba te badepute na lolenge bango bazali ipare soi-disant biso nde population na cité tofotaka bango tofotaka bango na nini bakokoso biso toza nango na cité lokola biso tokoka kopusa na pembeni ya bakonzi te nde fe tobimisa bato kati na biso oyo bakopusa na pembeni ya bakonzi mpona babimisa baposa na biso mpa na bango nde rezo oyo totindaka badepute bongo nde bongo na bongo kasi kokoma na badepute kuna bakendaka jamais koloba baposa ya bapopulation na opesa bino exemple soto ebi tozwa desite lokola po biso na RDC mambo télévision totangaka na bakombo napesa bino exemple zwa député lokola André Kimbuta apostilaka na Tchango mais aza mwana Tchango te soki ozwi député lokola Papa Molière ala député oyo bavotaka na aile ya Selembao mais afandaka na Selembao te kokoso bana ya Selembao na bana ya Tchango baza nango est-ce que Molière esaloba yango akoloba yango te pamba te bango baa na baproblème ebele baproblème oyo baza nango wana eza baproblème oyo mindele nde bato batya yango awa mokolo nini badepute wana na assemblée bakoki koloba ete problème oyo eza na cité to problème oyo bacongolais baovivre ezali problème oyo bamindele batika ife tovote mibeko oyo ekobalana na réalité ya population na cité yango wana komona ete bakobimaka vrai député alors lokola ete bopune motune bapesi bo bamituka ata bape bango baavion ata bapesi bango baparcelle bandenge nini ekosala eloko te ezali nango bacharge oyo bango badepute wana bazozwa nga na kosinga kaka na badepute yango matondo lokwa bosa biso sine mingi etatu oyo alolaka pi lipo lokwa bowa biso sine nda bomu na suka likambo te oyo ezala nango mwa ntango nga na kosinga kaka na badepute wana balongola soni batala mozio baa nango te mpe mingi baza kuna baa na bakotaka babola bakomi na mitio baza mbongo mingi bakotaka mpe na mbongo bakomi na mitio babola batala baproblème wana te me batala nde souci ya population c'est-à-dire bavote mibeko oyo ekopesa population avantage mibeko lokola kozongisa mabele oyo oyo na mabongo ya population kolongola ngo na mabongo ya leta pamba te ntango bato bazoloba kolongola na maboko ya leta bazomona lokola badirige actuel te leta oyo mpe tozolobela leta colonial l'état belge, vous comprenez parce que même l'état congolais n'a pas récupéré ma donnée. Au moins, pour que l'état congolais récupéré ma donnée, ils allaient railler. Ils tombent na belle ingessa, les belle ingessa, les matins na utu, on a la bagoma. Konzambo a Kenya déjà pour. Parce que ceux qui me Konzambo a Kenya, on a qu'on a aussi ça. Ceux qui me Konzambo a yé mon pas d'assis, et ma donnée ça non ya bisoté. Pas battre du tumba, ceux qui ont bunda na mukile d'araba où est la ami. Mabele alors c'est que bato bazotia des eaux de kuna bazotia des eaux de kuna baboto na mabele wana baboto na maboka banani baboto na maboka ba belge et na maboka ba français vous comprenez problème ezali yango na biso to lobaka bosolo yango ozomona nini ba groupe rebelle bota makuna mingi komona ba français baza na sima ba français baza na posa ba récupérer est wana nyonso ezala ya bango ba récupérer yango nde ba récupérer nde baza na lelo na bokamba ba géraka Mali nde ba géraka Côte d'Ivoire batondi na te souci eza nde bongo eza biso te yango biso religieux africain votuka ba jeune conseil ba jeune to nyebi na donc sino lo matondo na MM na biso ya kimvuka
na matewa te biso lelo dimanche ya kitoko epesi biso lisusu boyebi mm na biso akimvuka motema bokena église te biso tokendaka réunion kosola masola lobiko ya bayindo tokutaki réunion lelo na kimvuka kolandela etinda mm na biso motema mabokisa kimvuka fongolisi biso susu mayele azosinga matondo mongoni ya mingi mokonzi na bwanyopesi biso susu lelo boyebi nde yango wana na lingi mpe na profite mpona loba na bino ete badepute wana nga na kontaka na nga na bango te neti nga na kotaka na nga te ngai meme ata oyo élection nakenda na kovote te mpo nayebi nga na kokende kovote mokolo oyo na komona ete changement ya solo ekoti na mboka oyo lokola eza kaka tozovote mpona intere ya kotombola Europe na Belgique mwana vote eza te yango na rencontre badepute wana baana bango eloko te basala mpe eloko matondo mingi tata bebe toka mpe ya mobali ya pembe solo na maiboti kotalisa tu na kisikisiki ya monene ete biso badepute na biso mpe basénateur mpe bakonzi ya biso ya mboka bazali bango kaka fui ya mindele oyo bazosalela bango lokwa baauxiliaire na kati ya mboka na biso pamba te badepute bazokontinue kaka musala ya oyo elobi lekabe ya roi Philippe roi ya Belgique roi Philippe azalaki roi Belgique tisiko azalaka kaka ye wana moto asimbi vraiment Congo kaka to bana mini so Congo balingi ekola so babelge so deja banoko na biso bakenda te bazalakabalinga banoko te vraiment mpasi vraiment na mamani na mboka na biso solo toyebi vraiment bosepeli vraiment lisusu na émission oyo Afrika ekobika kaka solo mpe matondo na bino bandeko banso bazongi susu bakokola na ebele sengi kaka abonnement bosabone vraiment bosabone mpona émission eza susu efficace mpe bokasi ya kotalisa bino nde mova biso na bino tokabwana solo tokozongisa maloba ya suka na mofundishi na biso maimona baloba ya biso momela ya suka mpe mbote na bandeko na bango balingaka nde maloba bino mofundishi maimona matondo mpe bandeko balandi biso tokolobaka boye ete soki omonaka mbola ezali efengaka bafere na yo wana fo bongola oyo fo bala na kilima neti lelo tomonelanga ete so bimi na balabala lelo omona bato baza na bajaquete basilvete batriko engeloba bino nde fo bokebala na klima soki moyo eza makasi yo nde fo bala na klima ya moyo wana lata elamba moko eza mwa pepele pepe kota yo na nzoto oloba teke mbula ebekisi bafere na nga kope ekufite mpo tata moki ntango asali programme na ye mpo asalaka ne solo te asasalango ekoma automatique do mbula moto akokanga mbula azalaka te mpo mbula eza efe na ti nanango akanga nzala mbula ezaka lokwa nzala do eza elo mosongongo na ekokesa yani enoki elanga mpe eza bongo songongo na ekokesa yani eza mbongo matondo mingi nde topesi bambote na molakisi ya balakisi mfundisha bamfundishi masonga nzila sika zali sika mozele penza tata mokili abakisa so mikolo ya ebele mpo mosala boza nango eza mpenza makasi mpe mpenza topesi losako na banganga ngunza nyonso bazolanda biso bisika nyonso bazwami bilandi mpe topesi mbote na ndengwa mena mabwaka sika bazali bayenge na bango bambote na bango mpe mbote na bato banso baolanda biso mpe tobosana te ndengwa bintu bambote tosoki matondo mingi mfundisi maimona na maibongi kotalisa mpe bambote na bandeko bino molingaka mingi so wana ezalaki mofundisi maimona moko mopanzisango mpe motangisi na kati ya religion africaine futuka oyo bamingi le jeune africain soki eza mposo kozwa boyeba boye bamofundisi bamaimona bazali mpona kotangisa bino mai oyo bazali kolobela biso na bamboka na biso mpe na afrique nde wana susu toza kaka na ndeko na biso lekabe ya mobali ya pembe mobali ya kitoko ya mboka oyo solo mwa baloba ya suka mpe mbote na bandeko kwa tokabwana komana bino mosusu baloba bino lekabe ya matondo mingi topesaka mbote na bandeko baso ya RDC Mambo TV courage na bango ndenge bakokontinue kopia so confiance ya oyoka message ya bajane révolutionnaire bajane oyo baza conscient bao bamiyebi bao bazokontinue toujours kolamisa makanisa baafricain place bazali napesi mbote bongo na bayebalandaka biso na Goma na Butembo napesi mbote na bayebalandaka biso na Brazzaville mpona nini mpe na Guinée mpe mpona Mali nazosi bongo na Angola namoni bongo Tingi Lembe na Luanda na Angola mbota tro
tomoni bongo dadi lembe famille lembe mobimba boza penze ebele balongonya na bino bato ebele ya RDC Mambo TV longonya mingi na petia confiance principale esika biye bazwami napesi bango bambote nazosi mbote na merdeki ya mabiala soda na kata etumba kolandela bongo mpe bongo na bongo longonya na tata onya longonya makasi na tata okoko ebino moko mpe lisusu pamba te nazongisa bongo matondo na tata timba kiala nde mbote na biso ne ya mwana mpe na bino matondo mingi tata bebe tokabeya bandeko banso oyo bazoki lisusu libako ya kolanda lisusu ebiso ya bino Afrika ekobika mpe RDC Makambo Télévision ezali chaîne ya bosolo chaîne ezotalisa pole chaîne ezoyo koéveille conscience bajeune mpe bakonzi mpe mokili mobimba nde matondo mingi na bino bopesaki nga charge soki omonaki nga na lisusu liboso bilili na bino matondo mingi na Tatimba Kiala grand cameraman grand technicien biso oyo na RDC Makambo Télévision tozalaka pepele matondo na ndeko na journaliste lisusu na Kalenga matondo na bino mpe matondo na papa na biso Blake mama Fatou na Allemagne mpe na famille Tchekanabu na famille Kamwanga famille Ngandu famille Okoko Kadimash pe famille petit na ngai na Turquie la bosante puis petit na Turquie Touré depuis Turquie na zone ba mota trop Touré ni kasani ngombo depuis Turquie na pe ba moto ba oti ko bala kala mingi pe tawa aussi ba moto ba ngombe bala ni ma mingi ya RDC Mambo kuna na Turquie tata Touré na zone ba matondo mi ko bazali matondo mingi bandeko banso toyebi ete biso na bino tokokutani lisusu eyengezoya mais émission ya mercredi tokoya na bino lisusu mpo kopanzela bino sango nde wana napesi bino nyonso mbote bato nyonso ozwaki lisusu libato kolanda biso ete tokutani lisusu mokolo ya eyenga lisusu na même chaîne même heure na kati ya RDC Makambo Télévision bayo na bino